Parole te, oza homme de parole te, parce que nayebi te, vraiment nayebi te. Mpasi oyo nga naza nango, ntango mosusu yokanisa on dirait eza liseki, ntango mosusu on dirait so nde nini. Et puis nao regretter pourquoi oyaki na nzela na nga. Là, je vous dis la vérité, na ebandeli. Mpona garantir yo, ntango voyage, oza na mikanda na yo, okofuta na hôpital kuna? Hein? Okofuta mwana hôpital, okofuta badroit. Solola na ngai nao nde ezalaki na ebandeli. Avant tout na nga so nafuta badroit, yo solola na nga ndenge nini? Omema mikanda. Kasi yango nalobi ti, yango nalobi so namemi mikanda te, mpo visa oyo déjà naza nango eza médical te. Nous sommes sur Dada International TV. Merci pour la confiance et surtout la fidélité de rester toujours branchés sur Dada International TV. Et merci à tous nos abonnés et à tout le monde qui aimait dans cette émission. Plusieurs options avec Dada International. La femme a plusieurs options, la préférée de quelqu'un. Merci beaucoup na bana poto, merci na bana Kin, na Angola et partout dans le monde entier. Oyo bazwaka opportunité ya kolanda biso et puis oyo balinga biso mingi. Merci à tous nos abonnés. Merci pe na bato nyonso bazo penser déjà ko s'abonner pe ba s'abonner déjà na kata Dada International TV. Je suis là, moi, votre humble servante, toujours na souci na bino ya servir bino, kopesa bino ba nouvelle ndenge to mesana na musala na biso. Merci à Fleury Fleur pour le soutien. Babi bientôt bébé à 53 ans. Donc bientôt Fleury Fleur avec sa chanson Bébé à 53 ans, bientôt déjà toujours consommé, c'est une très très bonne musique. Bébé à 53 ans, bientôt là ezobima avec l'artiste Fleury Fleur. Merci à René Kabassé de Bruxelles pour le soutien. Give Mon qui est derrière la caméra, merci. Aujourd'hui, je suis entourée avec plein des artistes. Je suis avec Dati Dikambala, la fille à papa Dati Dikambala. Je suis avec Air Love, toujours présent à côté de sa momie. Merci beaucoup à Naja Blanchard, R10, je vois R10 Baby, il y a Fifi Firenze. Je suis avec Moby qui c'est un artiste et comédien oyo bino nyonso boyebi avec plein de succès. Babi to vivre artiste to ndima mutu na temps na maintenant toza na temps ya Moby Kisi avec beaucoup de respect et puis na ba considération ebele. Yango lelo tolingaki tomona ye mpo tomeka mpe kosolola, ameka mpe kocommuniquer oyo aza nango na bafanatique ne nyonso oyo bazwi opportunité ya otala ye na Dada International TV. Ne zappez pas, restez toujours branché parce qu'il y a du show aujourd'hui. Bozala kaka wana et abonnez-vous massivement. Mobikisi, bonjour. Ouais, mbote Dada International. Mbote, naloba mbote, eh? Eya monoko na bino, boyokelaka yango soni te. Boni santé? Ouais, mokie mokie na ngolo ya Nzambe. Merci Mobikisi. So lelo naluki yo parce que bato bayebaki ke ozalaki na problème oyo edérangeaki yo ya balle perdue. Bamona bainterview na yo, à un moment donné bato bayokaki ke fallait olongwa mboka mpona kokende kozwa basoin na yo na bamboka étranger lokola Afrique du Sud. Mais jusque là tu es toujours à Kinshasa. Toyebi te qu'est-ce qu'il y a. Bato mosusu babi yo succès ekoti yo, ozokoka lisusu kozwa même pas soin lisusu ya nzoto na ngai. Naboyaki kotambola na barumeur wana seme tokutana na yo farafara, tomeka mpe kosolola, toyeba qu'est-ce qui fait ezo retenir yo ti lelo na kati ya Congo. En fait, eza nango nde bazoloba te succès, parce que eza na eloko ya motuya te koleka santé, mpo so santé yango eza nango bien te, même ambo toluka osala na succès yango, tosala yango mpe te, parce que d'abord c'est la santé. Seulement soki ntango mosusu naza ti sikoyo na Kinshasa, na Congo, c'est parce que nakweyaki na maboko ya motu moko boye oyo ntango mosusu asungai nenga te, asungai nenga te, dans le sens que il était venu vers moi pour que ntango mosusu atelisanga combien il est prêt ya koaider nga, combien ye asungaka baartiste, combien, combien, combien. Et après ezalaki il fallait napesa mbongo. Ce qui est certain, napesaki mbongo na ngai ya visa par rapport à ndenge ayebisa nga ke non, ya aza na base na Afrique du Sud, ye azwelaka bato bavisa, banini, machin truc, et asengaki nga 650 $. En tout cas, naolinga vraiment otanga nanga kombo te mpo na respect na ye, mpo na respect na ye. Na bato mpe oyo baotala biso, omona te ke ntango bayoki non message ya boye, bazala étonné na yango par rapport à ndenge bayokaki yo olekaki oza na pasi. Non, siko omoni so nayobi neti natanga kombo na nga, naobetela oyo lisolo par rapport ya ndenge yo otuneli nga. Mais nayebi so na otanga nkombo na ye te mpo na respect na ye, parce que bien que ti sikoyo osolola nga na baextravagance, na baarrogance, na bandenge moko comme si ils sont fous de ma santé, mais jusque là na continue toujours korespecter. Donc ayaki vers nga pour me dire que non, ye asungaka baartiste, aza na association ne mpe eyebani. Voilà, il fallait visa médical, visa médical. Mais na visa médical, normalement oza na besoin ya rapport médical, parce que nga na batraité nga na Mama Yemo, hôpital général. Donc na badocument tout oyo eza ya hôpital. Donc eza bien osala badémarche ya visa wana comme eza médical, na rapport médical, mpo eya mosusu ata tosala yango te. Mais toza quand même bato toleki na bande de l'école, toyebi ndeni bamama mosusu esepasaka ono. Kote wana komitungisama te, kote wana vraiment komitungisama te. Na hôpital moko kuna, place okomela na, oui, kuna na Afrique du Sud, place okomela eza hôpital ya Congolais moko aza millionnaire, aza docteur. Ye vraiment nabetani déjà kati ya mambu na yo. Ye kunde moto atindi nga naya vers yo pour que to aide yo. Mais yo obimisaka mbongo ya visa. Mbongo ya visa combien? Au visa médical, il faut pesanga 650 $. 650 $, napesi yango na deux tranches. Napesi liboso 400 e na yo bakiseli 250. 400 napesa ye jour ya, donc un jour après liwa ya défunt Mundweri. Napesi yango boye na Yolo, po aza moto azalaka na Yolo. Napesi ye 400 $. Après 2 jours, nayaki oyo bakisele 250 $ wana, mois de juillet, na mois de juillet. Merci beaucoup, Mobikisi. Ka nde nalobaka, bato batalaka biso bazalaka tellement mayele koleka. Ntango oloba boye, bato baotape: est ce que eza intel na Yolo? Mpe baartiste baza ebele, baproducteur baza ebele. Ngai artiste te. Ye alobi asungaka baartiste, asungaka biso baartiste, ye asungaka biso baartiste. Asungaka baartiste, baza tellement ebele. Ngai nalingi éclaircissement moko ezala. Tosolola lokola mikolo, tosolola lokola mpe basage, et surtout ke bato baotala biso baza esumu mayele koleka biso. On parle de JP Masamba. Tokanisa problème eza awa. Je sais ce qui se passe entre Mobikisi na JP Masamba. Tokanisa le président de l'association Tokanisa, oyo bakanisaka bawei, et enfin na maboko na ye lelo se retrouver na moto nano akufi te. Il est en vie, mais il est souffrant, qui n'arrive même pas ya kocompatir na pasi oyo ndeko na biso aza nango. Toyebi histoire ya Mobikisi depuis ebanda, ndenge azwaka balle perdue ti akota Mama Yemo. Gloire à Dieu, tondimaka kutu teke ya kobima hôpital, abima hôpital, elelo aza a. Oui, par respect, il n'a pas voulu citer les noms, mais moi je connais les problèmes. Nga natangi place na place na ye, moi je cite les noms, parce que même si JP Masamba to équipe mobimba tokanisa, na barespect ebele napesaka bango, nde nalobaka batonton mpe batonti na nga adoré, namoni moto acontredire nga te. Avec beaucoup de respect, pasteur Serge, pasteur patron Serge, vraiment beaucoup de respect. Est-ce que ozotala biso? Je ne sais pas soki nkombo oyo nga natangi nakosi na bato baotala biso. Yo ndima kaka soki natangi ya mabe. Dado, omoni eya na ma Ndima na nto mosusu bato balobaki nga natangi moto oyo yo ozobomba. Ah ben oui, hein, eza ye, eza ye. E napesa ye 650 $. Or lelo na nazwi information déjà, montant asengai nga mpona visa médical, non, c'est peu, c'est peu. Donc il a voulu naza motema moto napesa pour que ye abénéficier nango. Le visa, on m'a expliqué très bien, c'est à 1000 $. Wana na cope to na ambassade? Non, wana bainformation nazwi mpo na se renseigner ti babino visa médical. J'ai eu le temps de parler avec Pakaloui, ayebi makambo yango très bien ya mambo ba visa Afrique du Sud banini. Ye moto ameki mpe koéclaircir nga mpenza bien. Erreur kuta mosusu mpo na part na nga, bamoni makambo yango nasali yango na bango te, ocomprend. Or nga akende vers ye te, nde ta mosusu ameki oyebisa Mama Top. C'est moi qui appelé Mama Top mpo nayebisa ye, parce que asololaki na ye. Top aza parmi bamama oyo baza vraiment na souci na nga na ndenge nayebi te. Abenga nga à tout moment, bokutani na tournage, yo ozozela nini mpo voyager? Eyando bima quelque part, on dirait nga, voilà, naolinga na, voilà, on dirait na souci ya santé te. Alors na bandaki kobomba, na bandaki kobomba, ozela nini, basali boye nini, bazongi boye na biso. Depuis juillet, naloba na ye mabe te, naloba na mutu te, na bato oyo bayeda biso, oyo bayebi ke ta mosusu date oyo apesa ye nga. Est ce que oimagine, ayebisanga, abenganga mpo ayebisanga ke visa médical no ebimi, eza ya 9 mois. Wana abengi yo? Abengi nga, atindeli nga photo ya passeport na nini mo boye, mais alakisi nga visa te na kati. Ocomprend? Oh non, yo siko déjà banda oluka babillet, yo luka déjà billet, place kokóma eza déjà assuré, banini, ocomprendre? Bato banda osunga nga to bato basunga nga mpona problème na nga, en tout cas na banda otya bango, na banda ko Donc na ndako na nga na États-Unis, donc Bacongolais nyonso na États-Unis balandaka yo makasi. Oza star moko na États-Unis ya kosakana te. Nga navandaka kuna, nayeka na to oya kaka na butu nasoka na mwana nga. Nga mobimba, mon enfant me dit : « Papa, tu l'as vu ? » Kanga oyo même 3 4 5. Vraiment. Mosusu obenga liyanza ya mongala ata kupetia liyanza. Ezwa numero na nafolo mola. Ah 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 ah, c'est que ah ah. Dada International TV. Tu dis? Dada International TV. Ah ah. To aza star moko asekisa biso awa, donc somo. So tovandi na salon, omoni ke oza na Congo, mais kuna bazolanda fort, bazolela olara moko asekisa biso, asentaki mwana moko boye. Ah, donc Jésus babombaki na ndako, apesi motu zeli. Ah, je suis revenu de voir dans la chambre. So tunika loba papa eme auti États-Unis, salon emata. Dadi, viens. Dadi, pesa quelque chose. Dadi, yaka, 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 pesa moko, pesa ye 20 $. Bamosusu bazwa bato bazwa star makasi, makasi, makasi. Donc ye osalaka na motu moko te, culotte na motu moko mokuse. Kela. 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 Asalaka discussion na ye. Attends, attends, je demande un peu. En fait, on est en direct, hein, comprenez donc. Mobi Kisna va fanatique na. Ça fait du bien, hein. Elenga musala yango ya. Chouette, donc. Donc bato boy, faut balinga ba mona kayo za na santé ya bien. Ah dada. Rien à dire. Donc on est là, ça fait vraiment plaisir, un grand plaisir. Babi Papa Aimé Tabi, en direct des États-Unis, à CP de à Mobi ici. Papa Aimé Tabi. Tabi. Ouais. Voilà. Tabi de Texas. Hein. Ouais. Merci beaucoup. Il est tellement gentil. Enfin, on continue l'émission. Hein, donc voilà, na pesaki esisa na bi mbongo oyo elobe na nga mpona visa médical ezalaki insuffisant. Normalement, il devrait me dire que fallait 1000 $, mais yebisa nga 650 $ dans un visa médical pour 9 mois. Bon, comme ayaki na nkombo ya association na ye na ya bapartenaire na ye mosusu, en tout cas nga mpe eza te ke mpo nazali ezoba nabi. Bon, aye lokwa bato nyonso baolinga koyede nga, azala mpe na baartiste. Nazwi, napesa ye mbongo wana na deux tranches. Nde nauti oyebisa, visa ebima te, visa ebima te. Non, natunaka, mais nde nini ya defa kutu ayambanga mpe te, ya defa pa ayambanga te. Ono te banini ekomi boye. Alors chaîne oyo nasala nango télé réalité MKD Pro, patron nango en tout cas Fani Tsumbuka, na peso bambote place ozali. Aza mwasi ya libala et puis aza na bana na ye, aza na foyer ne, mais elle s'est donné la peine na makambo ya mobikisi, comme si je suis son propre frère, comme si naza makila na ye, tellement ye mpe azalaki ya contact déjà na ye. Nani na nga na okoka otanga nanga nkombo na ye te, nga na otanga nanga. Nga mona bando otangi. Nde abengi ye. Non, il est méchant, il est méchant. Ntango na obana otanga nkombo na ye te. Il est moins gentil. Donc voilà, non, trouver gentillesse te, ata ya ndambu te epa na ye. Nde ntango Fani akómi otya ye bapression na Doni: "Oh, mais bokomi opresse nga, nakotisaki nini kutu, barejeter yango boye na boye, fo nabandela badémarche mosusu wana." Mambo ya baxénophobie okutu solo te. Nde nakenda, nazonga, na continue kosala makambo na nga, donc ndenge na banda kosala normalement. Nazali na tournage moko boye, namoni atinde, abengi nga lisusu: "Ono nini ebimi, mais faut kozwa yango na aéroport, euti Lubumbashi, mais faut olongola su mwa mbongo moko boye, faut pesa na." Bon, problème ya te. Nakenda na numéro apesa ye nga, nazwi passeport na nga, nafongoli passeport, natala oyo namoni na passeport na oyo eza contrat ngai na ye tosololaki, rien à voir. Ça n'a rien à voir, Dada, je te dis, ça n'a rien à voir. Imaginez moto oyo aozela visa médical, bapesi ye visa de visite pour 30 jours. Yebisanga vraiment, yebisanga, yebisanga, yebisanga yo mo, oyebisanga. Moni déjà awa motif ya visa, moni visiteur, donc des visites, ça n'a rien à voir avec visa médical. Et puis na visa oyo baza clair, parce que nga na comprendre anglais mpenza makasi makasi te, mais bato oyo nazala na bango oyo bayebi anglais bien, bameka otanga un peu mambo oyo bakomi na visa awa. Donc naza na droit ya kosala eloko mosusu te à part visite na visa oyo. Donc nakende ku te: "Oh non, naza na problème moko." Non. Alors sikoyo bahôpital oyo assure ngai, oyo oyebisa nga soki nini nini nini, parce que nga te nde nayaki vers yo, ye nde ayaki epa na nga no mpo asunga ngai. Donc azweli nga visa oyo ya 30 jours na 650 $. Ok, non, malembe. Mobikisi, pardon. Et puis si réellement badémarche ya liboso ezalaki boyikote ou baboyaki yango, ne tomona yango ya passeport, ocomprendre. Mais et puis visa oyo bazwi yango le 26 août, ekoexpire ebanda nino le 25 novembre, ocomprend. Donc nga sikoyo napesa mbongo na juillet. Na juillet na ntango napesi, ayebisi nga 2 semaines, 2 semaines, 3 semaines, 3 semaines, 4 semaines, 4 semaines, nini nini, ti lelo oyo na se retrouve na visa de visite oyo. Nga nayebisi ye clair ntango nabengi na ye se nga na nga na besoin koluka vie na Afrique du Sud te. Ntango mosusu okanisi ondire nga naza na mposa koluka vie na Afrique du Sud na te. Déjà na se contacte na Congo na nga oyo na mabe na malamu nango. Donc tomesana na biso déjà na Congo na biso, comprendre. Donc nga na ayaki epa na nga te mpo alukela nga visa oyo nakende otala Afrique du Sud nini. Non, nga aza nango mposa te. E nabengi ye: "Tala nanu, tala nanu niveau aza motema mabe, tala nanu niveau aza motema mabe." Donc azowangana na eloko oyo nga naza nango na maboko, eloko oyo bango moko oyo ye apesi nga nazwa, oyo mambo bakomi awa. Azwanga: "O oh non te, seke soki ndenge nini eza ya visite." Mais nabi, mais omoni mponi nga na traité ka de méchant. Nalingi loba kuteke aza moins sérieux, aza kaka nde méchant, parce que mpasi na nga na comprendre ke eza nango esengo na ye, mpasi na nga eza nango esengo na ye. E merci, azweli nga visa oyo na 650 $. Azweli nga visa oyo na 650 $. Akosi nga ke il fallait visa médical. Nayebisi ye même. Non, ozala na besoin badocument na ngai hôpital te. Ah, non, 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 non. Eloko ngai na ngai naloba yango wana, parce que ngai nayebi na cas oyo oza nango, oyo eza ke oza recommandé par bamédecin. Nde tomonaki ndeko na biso Jani, tant tosalaki na Jani, Jani mpe aa na cas ya maladi oyo ye aza na cas ya cancer, aza na mikanda oyo médecin autorisé ya obima libanda mboka. Il suffit mbongo, soki ese présente, azwi badocument na ye boye, ake akotisi na ambassade, baopesa yo visa kutu na moins cher. Nga tante na nga ota kokufa, kadete bamama Kati Wato mpe ya son âme, petite sœur na nga oyo alandi nga, Princilia Kandakanda, akendaki Afrique du Sud na visa ya visa médical, akotisa, afuta 90 $ na ambassade. Je te dis, oyo lisolo oyo nayebi, Air Love ayebi makambo na oloba, po so ma petite sœur oyo aza après nga akenda Afrique du Sud, visa 90 $. Oh. Na mikanda nyonso kutu akenda, mikanda nyonso ya médical akotisi, oyo ezalaki recommandé par médecin. Et pourtant bando akende mpe soin te, ando akende visite, mpona akendaki mpona makambo ya matanga, mais akotisa wana, alobiki aza maladi, babimisa. So neti azali souple. Makambo oyo. Pardon, so neti azali souple, azali gentil. Ntango ngai nayaki oyebisa ye ke, ntango ngai natuni ye, parce que naza zoba te, so naosala mo oyo oyebisa ngai, nake kamba mort, comprendre ngai na otuna oti. Bon, sikoyo neti nga bacritère nga na mama ye mo, mon docteur Joseph Kubiluka, il est là, les spécialistes pardon, en maxillofacial, ye moto atraite nga. Ozala na besoin ya mokanda ya asalelanga te, ozala nango mposa. Non, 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 non. Donc nabi eza te ke ezanga to nini, il suffit nga nalingi dossier na yo oyo osalela nga ezala rapidos. Oh non, te, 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 komitungisama te. Kuna na hôpital, docteur soki Diata Bao, soki Lumba Bao, bakombo mwanda otangela nga na. Ah, mais je te dis, hein, je te dis, nayebi te, ntango mosusu na bosangi kombo, mais eza bakombo moka bongo. Oh, docteur soki, ah. Makambo oyo ya bavoyage ekomi tellement trop na monde na biso baartiste. Tozomona yango du jour au jour, ezoya, bamisusu bameli mbongo. Bon, en fait ezo se répéter à plusieurs fois. Mobikisi, obelaki, oza na bapreuve nyonso nde olobi ya médecin na yo. Pourquoi pas yo moko olandelaki dossier na yo? Nabi aye comment? Alobi yo moto. Omoni balobaka. Olukaki ye parce que oyebi ke asalaka makambo. Te, nga nayebi, nga nayebi ye na association na ye, nayebi aya na idéologie ne moko boye ya kokanisa baartiste bakufa. Yango akanisi yo toza na bongo. Voilà, ntango mosusu ifale nga mpe nakufa, fallait nga mpe nakufa pour que ntango mosusu akanisa nga malamu malamu, nde akanisa baoyo wana bazala te. Mais Nzambe apambola ye, Nzambe apambola ye. Nayebi ke ye na conscience na ye bayebi vérité koleka nga oyo naoloba, na koleka bato baoyoka biso. Mais mbongo wana eza mbongo ngai napesaki ye te, mpo ezalaki ebele to elekaki, comprendre na problème financier, na privilégiaki mingimingi santé. Na moke moke tozwa na nzela mosala, na moke moke bandeko baosunga, tomeka ya kokangisa, topesaki yango. Ye mo ayebi, ye mo ayebi oyo asala ye na mbongo na nga ya pasi, ye mo ayebi oyo asala ye na yango. En tout cas, ngai ayebisi ye kaka Nzambe apambola ye, Nzambe apambola ye, Nzambe apambola ye. Et puis aza père d'une famille. Nakoluka odéplacer langage te, mpo na mpo ntango mosusu na odéplacer nanga langage te, mais nasengi ka merci beaucoup. Siko revoyager ou bien revoyager te? Mutu abandaki koassure nga, alobi azwi baprise en charge banini, parce que voyage eza bongo ti subsistance nini nini, aassure nga na bambongo nga na nde opesa na banini nini wana. Nalobi ka visa, comprend, pour ne pas koloba mambo ebele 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 na surcharge déjà na ngonga oyo naoyebisa yo. Ngai ayambaka nga su na telefone te, mais akoma préféré kosolola makambo na nga na bato, et puis na lokuta. Nga eloko epesanga, eloko eswanga kaka mpo aokoka koloba vérité te. Oui, bato wana baoya oyebisa nga. Parce que bato nyonso baa na souci na mobikisi. Nabengi ye, ayambanga te. Nabengi, ayambanga te. Bon, nakobengi na minute oyo, omona ayambanga te. Eza nabengi, omona nde ayambanga te. Il y a des fois rejeté même na baappel na nga, ayambanga te. Ah, c'est vraiment malheureux, hein? Ça fait trop. Natuni, bon, siko visa yango so ti mois prochain le 25 nakie te, eza su na valeur mpe te. Nasolo kuna, président Vie de Loin asinga, ah, mais akosola bongo ndenge nini? Yo luka moye oya, mais koto mpe na ngonga oyo na bamakambo ndenge eza. Donc non, nayebi te, acalculaki yango, asalaki yango pour que nayebi nanga te, nayebi nanga te. Nzambe asunga, ata mosu lelo akoyamba. Allô, bonjour président. Ouais, bonjour leki na ngai, boni? Ouais, nga naza bien te, président. Nini susu, leki na ngai? Mais président, ngai problème ya visa na ngai oyo oyebi nga no toza nango. Eza nde nini? Mpo visa oyo eza 30 jours, yo olinga oyamba nga na telefone te, opréféré, pardon, s'il vous plaît président, opréféré kosolola na bato mosusu makambo na nga. Ngai yo olobi ngambu nayaki oluka yo mpo na makambo na nga visa. Or yo ntango oye mpo na koaider nga, ezali bongo no? Yo ye mpo na koaider nga, alors na koaider yo, ye koaider nga mpo na visa médical, opesi nga visa médical te, nazwi visa ya 30 jours, visa de visite. Siko par rapport ya basoin ya banini na 30 jours na visa wana, pesanga no idée no osala neti nde nini? Okota moi problème na yo, kotuni omoni, otuni nga sikoyo, soyo nde bien. Omoni visa na yo wana, parce moi conseil eza kokanga, okokota, okosala baau-delà video aza nango kuna te, okosala baau-delà. Problème ezali, okomi na kati, toke kososoigne yo. Ntango okóma na kati, bapesa papier oyo bapesaka rendez-vous, toextende bamoko, topusi visa na kati yana. Nga na explique, okobenga bete bamebele, donc bakoextende visa na kati na ngai moko. Après traitement, babele bapesa yo baotoso mpe opération dans 2 semaines, na epusi mikolo na yo, ovandi ti ozwa traitement na yo. Et puis soki esili, bakosenga yo, asengaka rendez-vous ete babino, bon, basali opération esili, ozonga peut-être dans 3 mois, 4 mois. Le même visa na bakostende, bapusi yo, tozongi Congo ebike na mois de décembre mpona zonga mpona checking. Mais siko président, yo ntango ozwa visa oyo, mpo ani oyebisa ye nga te ke eza visa médical te? Bango nde bapesi ngai te, bango nde bapesi bango te, ekangi kuta kotika bongo. Donc yo osenga visa médical te alors? Nasengaki visa médical. Moi visa bakomaka, komi na formulaire visa médical. Après ezaba kosala nini na bango nde bapesi wana. So moi nazonga yango te, parce conseil eza ya kokanga vie ya mobulu oyo. Sikoyo président, par rapport à mbongo nga apesaki yo 650 $ na visa oyo, omoni te ke visa oyo 650 $ eza mbongo ebele? Est comprendre ngai, soki ngai napesaki, nakomaki likolo bete visa médical autrement, bango nde balivre bongo. Ya soki consul efungwami, ifo komona te mpona nini tosengeli kopesi biso boye. Nga namono ndeni kasi. Naza na Maluku awa, so nasiliki na kobenga tokolela poko na ntongo. C'est bon, nga ayebi pale heure nyonso nga na oya, mais yebaki nga vraiment naa na souci et puis naa content te par rapport à ndenge yo oassure nga, nde yo solola na nga. Naza na regret mingi jusque là. Nga na olinga na nga koloba de gauche à droite te, nde ntango mosusu yo opesa bato mosusu barapport na nga, parce que nga jusque là naozalaka na respect na yo, nga naozala na respect na yo. Donc nga faut tomonana, omeka mpe otrouvele nga solution to opesa nga précision, opesa nga mpenza précision ya bien, mpo mbongo wana na visa oyo, nayebi ke mbongo wana eza mpenza mwa ebele makasi. Soit ozongisela nga mbongo ndambu, mpo nakozwa visa oyo na 650 $ te, ata naza zoba koleka mokili mobimba. Junior, so tuni dona yebiso nga nakenda, nafelaka te na droit, bacomprendre. Ntango moto alivre, eza conseil alivre, nga toza na Kinshasa awa. Eza oyo nasalaka, bapesi nga visa bongo. Mais ce que président, nga ntango nayebisaki yo visa médical, oh, donc il faudrait mikanda ya médecin na nga, parce que eza procédure eza. Mais oui, ome nga nayebisa yo ti ere otuna nga ngo yango. Vraiment président, nga nayebisa yango, yoyebisanga nini? Oyebisanga no docteur Lumba Bau, soki nani wana otangela nga, akopesa, akosala boye, akozongisa boye. Voilà, yo moto assure nga bongo, pendant que nga nayebi eza procédure oyo eza bato nyonso balandelaka. Donc moto alingi azwa visa médical, bazala na besoin ya visa, bazala na besoin plutôt ya yo. Ntango mosusu ocomprendre ngai mpe te na ebandeli. Mpona garantir yo, ntango ovoyage, oza na mikanda na yo, okofuta na hôpital kuna. Okofuta mona hôpital, ofuta badroit. Solola na ngai nao nde ezalaki na ebandeli. Avant tout na ngai so nafuta badroit, yo solola na ngai ndenge nini? Omema mikanda. Kasi yango nalobi ti, yango nalobi so namemi mikanda te, mpo visa oyo déjà naza nango eza médical te. Ezo elonga alingi yo na nga to se comprendre. Bakomi bien na visa oyo, à part visite, naza na droit ya eloko mosusu te. Nayebi te magie nini tosala te. Oza homme de parole te, parce que nayebi te, vraiment nayebi te mpasi oyo nga naza nango. Ta mosusu yokanisi on dirait eza liseki, ta mosusu on dirait so nde nini. Et puis nao regretter pourquoi oyaki na nzela na nga. Là, je vous dis la vérité. Franchement. Ça fait vraiment mal, hein? Ça fait trop mal. Omoni so eza na bato mosusu tozo respecter et enfin bazofuta biso na bamonnaie de songe. Vraiment, ça fait mal. Mobikisi, c'est un frère ke nayebi depuis longtemps. Et puis pasi oyo depuis azalaka na mama ye mo, toyebi yango. Balle perdue ekota ye awa ndenge aza boye, aliaka te, aliaka babiloko eza le jeu, babouilli, bayau, nde biloko avivaka nango. Nasengi na bato nyonso oyo ya mitema malamu baolanda biso partout dans le monde entier, Fleury Fleur, l'homme au grand cœur, Fleury Fleur. Nasengi na Nathalie Capitao, nasengi na Nelly Vive le Cœur, Sada Yakini, René Kabassé de Bouza, bato nyonso ya mitema malamu partout, bapasteur nyonso basoutenir ngai na États-Unis, na Canada. Ndeko na biso aza na pasi, papa Jean-Paul Masamba, avec beaucoup de respect. Nyonso olobi, nyonso tomoni, rien à dire. Mais tosengi kaka conscience na yo, zwa ye lokola mwana na yo oyo aza na pasi. Tokanisa kaka bato oyo bakufi te, mpo kokanisa bato oyo bakufi, mambo tosalelaka bango bayebi te. Il faut tomilinga nanu nde fonde anse alobaka: "Aimons nous vivants." Tolinga nanu bato baza na bomoi ke kozala na souci ya bato oyo bakufi. Komona makambo oyo, koyoka, komettre en épreuve na makambo nyonso, donc eblesse ngai. Et puis image ya tokanisa eke mabe, image ya tokanisa eke mabe, et puis image na yo eke mabe. Lokwa tokomi na suka, mobikisi, namoni déjà humeur na yo eza esu bien te. C'est mieux de passer ton numéro et puis bato nyonso bazotala biso, so baza na opportunité babe. Numéro nanga eza +243 81 31 69 et puis 276, donc. Qu'est-ce que je peux dire à bato nyonso bataloba ndenge na numéro, et puis olobi na bango, na bafanatique na nyonso batali? Numéro eza +243 81 31 69 et puis 276. Na bafanatique nyonso balingaka mobikisi, Nzambe apambola bino. Donc Nzambe apambola bango kaka. Merci beaucoup. Aza esi na makasi oloba te. Nzambe osunga, Nzambe apambola bato nyonso batali biso. Merci na Give Moke, merci na Cordon Die Mundir ba. Donc ah, première fois na six émission na Titido. On se retrouve très prochainement avec un autre numéro. Bye.